Soki mpe oza madame, soki mpe ex ya frère Mike Kalambai, naobi trop c'est trop. Ere ozosala makambo, ozoposte, silence ya frère Mike Kalambai nde eyepi yo vertige, eh? Silence ya frère Mike Kalambai nde eyepi so vertige. Okontinue na bastatike, soki ameki, soki mpo kobimisa vérité nini, obimisa to obimisi foto na ye ya mutakala, bato nyonso bayebi ke oaki mwasi na ye, abalaki yo. Esa mpe biso mpe bia biso bato ape na mposa tokɔta, toprofite, tomimonela etolo mona ndenge libanda déjà avant tokɔtaka. Yoka ese eloni esika ye osala oyo no basala te. Aboni buzoba na omona nzela iveti mpo oloba no na barespect na balimite yango. Ozokontinue, yo oza nani? So oza beja beja na bino epa tata no na mama na yo. Oh, n'importe quoi! Yo namoni yo olinga frère Mike te, yo olingaka nde mpenza Mike Kalamba yo oyokaka yembaka ke kolinga Mike mobali no te. Yo olinga ye te, yo olinga nde Mike Kalamba yo achanteur. Mais lokola yo olinga ye chanteur, zelaka ye kuna na bapodium, zelaka ye na podium. Oh, n'importe quoi! Ekomi nini? Omona bato mpo aza mpe na mama na bango, ape na famille na ye mpo ekomi ondire okomi ogrimace motu, ekomi ondire ongi okomi kotorture motu. Non, tika distraction, tika odistraire ye. Bato tu babenga, bozala surprise ya solde oyo na kosala awa na kati ya États-Unis. Donc bobenga biso, ezala bamituka na bino tu, tokosala baprix moko ya se mpo encourage bino boyebaka GFM Service asalaka mosala na ye na ndenge esengeli. Yango nasengi na bino susu ke boya, bobenga biso, telefone yango topesi bino de façon boyoka baprix na biso et puis bozala jamais déçu. Eza ngai représentant GFM Service na kati ya mboka ya Dallas. Ndenge kaka nalakaki bino ke nakozala na kati ya mboka ya Dallas, eyo naza na États-Unis. Nazosenga bandeko nyonso ya bacongolais oyo bazalaki kobenga, oyo bazalaki koluka GFM ekota kati ya États-Unis. Pour le moment tokoti na kati ya États-Unis, tozobase d'abord premier dépôt na biso eza awa na Dallas. Alors toza kosenga na bino nyonso, bana Texas, bana Dallas, partout boali, bocontacte biso, bobenga biso banimero na biso mpona service oyo tozalaka nango na Europe comme ekomi awa, et puis tokorendre bino service wana. Bato nyonso baza na bakoli na bango, mituka na bango, biso osalaka VIP ndenge opesi motuka awa ti na kati ya ndako na bino na Kinshasa. Donc eloko nazali kosenga na bana États-Unis yango wana, bosoutenir GFM Service parce que eza agence na bino et puis c'est trop sûr, agence oyo eza ya sûr, oyo bomonaka ke non, bolandaka babilii na biso partout. Lelo mpe tokoti awa na kati ya mboka, donc assurance wana tokopesa bino comme nde topesa yango na bapays mosusu ya Europe. Alors tozosenga susu ke le 22 avril oyo tokozala na mboka ya Atlanta. Bato nyonso baza na bakoli kuna na mboka Atlanta, baprépare, le 22 GFM Service ekozala wana na motoka, tokokongola biloko po tozonga nango le 23. Ndenge moko mpe na mboka ya Houston tokosala mpe ndenge wana. Et puis baoyo nyonso baza aux alentours, baoyo nyonso baza biloko na bango, babenga biso, tokorendre bino service wana. Eloko message oyo nakoka kozala nango mpona lelo na mboka ya États-Unis. Ok, GFM, soki par exemple na état moko boye baza un peu loin ya Dallas, ya Texas, condition nini bopesa pour ke no bozwa biloko na bango akende Kisasa? Bon, tokotala par rapport à distance, surtout awa mpe badistance eza molai, mais tokos'organiser. Problème na biso eza tokos'organiser, tokotala quoi faire mpo toya kozwa biloko wana, tokozwa badisposition, tokotia yango en main. Oui. Tokozwa numéro ya téléphone? Oui, numéro ya téléphone na biso ya awa ya États-Unis, ya Texas mpe nde toyali awa, ezali 214 10 740. Toza na 214 97 10 740 wana, numéro na biso awa. Vraiment bobenga biso et puis le reste ya bainformation tokoinforme bino yango. Merci susu mpona biso kaka bandeko na biso mboka tu oyo GFM Service ekotaka pour la première fois. En tout cas tosalaka solde moko ya makasi, donc bato tu babenga, bozala surprise ya solde oyo na kosala awa na kati ya États-Unis. Donc bobenga biso, ezala bamituka na bino tu, tokosala baprix moko ya se mpo encourage bino boyebaka GFM Service asalaka mosala na ye na ndenge esengeli. Yango nasengi na bino susu ke boya, bobenga biso, telefone yango topesi bino de façon boyoka baprix na biso et puis bozala jamais déçu. Et puis bomona ndenge biloko ekende rapidement et puis bokotika baclient na biso ya GFM Service. Merci mingi. Hey, Congo! This is GFM Service. We're here in Dallas, Texas, the United States of America. We're just reaching out today to basically let you know we have some affordable prices. Anything that you guys want to have shipped from here to Congo or to Kinshasa, we'd be more than happy to get that. done for you guys. Come see us. Come visit us. We have an office in Houston already. We'll be in Atlanta on the 22nd and the 23rd of this month, April. If you guys have anything that you guys want to get shipped out, come see us. Come see us. We ship everything from clothes to cars to vehicles to trucks, jets, whatever it is that you have. Come bring it to us. We can give you a price, an estimate on it, and get you a good price. We can beat out any of our competitors. So if you have any pricing that you saw somewhere else, you can bring that up to us as well. We'd be more than happy to take a look at it and see if we can get that fixed up for you. The telephone number that you can reach us at is 214-971-0740. Give us a call. We'd be more than happy to get you some info. You guys asked for my man, Mr. JFM, to come. He's here, ready to help you guys out and give you some services. Give us a call again at 214-971-0740, and I guarantee you this man will take care of you. Ah, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Igela kwafe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda, taba, ikote. Sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Intabaikate. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intabaikate. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intabaikate. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, nakotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe Boss. Nous dans ce nouveau numéro de votre émission préférée, News de Kino, avec moi Betty Masengu. Merci, salutations spéciales déjà à tous mes fidèles de l'émission. Merci en tout cas et salutations à vous. Salutations déjà à l'équipe technique qui m'accompagne. Salutations à Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin et salutations à l'ingénieur Dav Moubama, Serge Pia, notre cordon, Christian Bouy, notre DT et à mon boss, l'ingénieur Rafungini depuis les États-Unis. Très ravi de vous servir, chers téléspectateurs, chers internautes de l'émission News de Kin. Moi, Betty Massimo, je suis là pour vous tenir compagnie et surtout pour vous servir avec beaucoup de joie et beaucoup de plaisir. Comme aujourd'hui, on a un sujet, parce que c'est vraiment l'actualité, hein. Na ba réseaux sociaux ezolobama likambo etali couple Kalambai oyo tomoni frère na biso Mike Kalambai, tomoni mpe sœur na biso Peniel. Nga nayebi frère Mike Kalambai depuis longtemps, là na bandi monde ya télévision na 2007 na Canal Futur Télévision, na ba tranche matinale na banda osala, abandaki mpe koya koparticiper wana azosala ba album na ye. Mais lelo tozolobela plus divorce oyo ememi bango entre Mike Kalambai na mwasi na ye Peniel. Tozoyoka nde bazoloba na ba réseaux sociaux que frère Mike Kalambai aza moins sérieux, mwasi na ye azoposte bafoto na ye ndenge nini asalaka e bamosusu bazocondamner la femme, balobi que non, akoki kosala yango te. Bamosusu balobi te, aza na raison na ye soki aza komona que na libala aza à l'aise te, aza kimia te. Donc voilà, mais nazanga mo te na émission, je suis accompagnée avec ma consoeur Lisette Ekofo. Lisa Ekofo, ye aza consoeur na nga Canal Futur News, asalaka mpe baémission Star au Top, alobelaka mpe baartiste, adéfendaka mpe la culture congolaise. Mais avant d'entrer dans le bas de notre émission, avant de passer micro na nga epai ya consoeur na nga, j'aimerais bien vous laisser le temps de suivre les images de Karine Mokonzi depuis Paris. Ah, image oyo audio asali, alobi ke ye alingaka na frère Mike Kalambai, mwasi na ye moko afungoli porte. Ah, donc eza audio oyo Karine Mokonzi asali depuis Paris. Ah, donc tolanda yango avec beaucoup d'attention. Et en plus de cela, bajournaliste mibale bazowela frère Mike Kalambai, Yvette Kalombo na Gloria Olangi. Balobi ke Yvette Kalombo alobi aza petite sœur ya Mike Kalambai, yango azodéfendre ye. Gloria Olangi mpe alobi jamais aza petite sœur na ye te, bafanda nde kote moko na Kalembelembe na commune ya Lingwala. Alors consoeur na nga mpe aza mwana ya Lingwala, ayebi Mike Kalambai très bien, akomekana mpe kopesa biso bavérité concernant sujet oyo tozolobela lelo sur le couple Kalambai. Mais suivons d'abord les images et on se retrouve juste après pour la suite de cette émission. Voilà, c'est parti. Mibale deja ebimi, eza libanda na miso na ngai, nazomona yango. Troisième mpe colis kaka ndenge olobaki, troisième. Ngai nde libanga te mpona yawa te. Nayesi JB Service, nazwaka ata 37 colis awa na JB Service na mbala moko. 37? Oh. Ndako nabangaki, nayebisi mwana tiaka 3. Ah bon? Yiba yango na kisérieux na bango ya mosala, baza mpe na Brazzaville. Mwana alobaki na nga mpe na Ngola bazali. Bazali na Ngola, bazali na Brazzaville. Seke tobenga bango monde entier. Okokanisa ye lokola mondele. Namoni yango. Aza mondele te. Azalaki. Yo motu oza na France, précisément ezala na Paris, ezala na Rennes, ezala nini na Lyon, ezala esika nini, soko oza na colis na yo, konyokwama na yo te. Banimero na biso yango wana, benga na yo JB Service, akolivrer yo carton mpe koretirer, ye moko akoya kozwa yango mpe ekoyawa na Kisasa. Kaka Kisasa te, ya manyata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Ngola, na Kinshasa, place ya kobunga eza te. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisi nga te. Hugues la Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Soki pe oza madame, soki pe ex ya frère Mike Kalambay, na obi trop c'est trop. Heure ozo sala makambo ozo poster, silence ya frère Mike Kalambay nde eyebi yo vertige. Eh? Silence ya frère Mike Kalambay nde eyebi yo vertige. O continuer na ba statut ke soki ameki soki mpo kobimisa verite nini obimisa to obimisi foto na ye ya mutakala bato nyonso bayebi ke oaki mwasi na ye abalaki yo esa mpe biso mpe bia biso bato ape na mposa tokota toprofite tomimonela etolo mona ndenge ya libanda deja ava tokotaka yo kesi eloni esika yo osala oyo nao basala te aboni buzoba na omona onzeli 20 mpo oloba nao na barespect na balimite yango ozo continue yo oza nani so oza beja beja na bino epa tata no na mama na yo. Oh n'importe quoi. Yo namoni yo olinga frère Mike te, yo olingaka nde penza Mike Kalamba yo yo oyokaka yembaka. Ke kolinga Mike mobali no te, yo olinga ye te, yo olinga nde Mike Kalamba yo a chanteur. Mais lokola yo olinga ye chanteur, zelaka ye kuna na ba podium. Zelaka ye na podium. Oh n'importe quoi. Ekomi nini yango mwana bato mpo aza mpe na mama ya bango ape na famille na ye. Po ekomi ondire okomi ogrimace mutu ekomi ondire ongi eh, okomi kotorture mutu non tika distraction tika odistraire ye tika odistraire ye oyo omona te kaka mingimingi pembeni ya président ozoka soni te moto akapaya pembeni ya président tala yo soi disant mwasi ne babetise osala oyokela ngo ata soni te baninga baka ata mobali no soki aka pembeni ya president yoka mabolongo na se nzambe asunga bapesa ata poste bobokola ata bana bien ya yo le contraire hein ke soki ose decide oloba yo okoloba neti nini ono baloba te loba biso mpe toza tokolobela o tokotala sikoyo biso kutu bareputation toteka oyo balobaka je m'en bats la race Loba oh mpo nini bao respecte yo baoloba no na limite baoloba no na limite mpo na mwa respect mokie baopesa oke babala yo me loko olingi baleso na mabele tolongwa na bamesa yo loba na frère Mike toko nga kutu na obosana ke balati yo alliance na obosana mpo nazo envie kutu alliance te nazo envie kaka nakota ndako wana nazo nalingaka kosimba baveste ya frère Mike nazwaka occasion te lokola yo ozokanisa ke osambwisa eyebaki ofungwela nde biso baporte loba ata eh, ataki na ide alinganga te olinganga mpo amonaka modele fio abundeli nga non non modele fio oyo non camarade ya ivete oyo non mwana oyo yo Oh, nini yango? Eloko nini yango esilaka te? Eloko nini yango esilaka te? Eh, tala bafi batelengana. Wana nyonso ni ko envier. Ozo envier. Yoka esi chance moninga eya chance no. Mpo namoni bokomi na système we nani mpe abomaka mabala changea bamibali aboma libala mpe lelo azwi libala malongwa nga mpe mobali asakai na nga akei boye na boye ye mama moto na moto abotama na chance na ye. Yo yebi combien ba boma ba mabala baleki yo na kitoko ba metis baleki yo na niveau batikala na bana baotelenga na bana tata tata eh? okoki ovanda wana tobokola bana na yo na papa moko olingi bando konte bapapa lokola misapi so olingi okonte okonte mpo biso mpe totiko te. Kaka ndenge osi ofungoli baporte boye ya omanke mobali no, biso mpe tobanda omanke o respect. Ata ozongi na ndako wana lelo na frère Mike, boyokani, nga mpo na nga na oconsidere mbanda oki mbanda ndeko na yo te. C'est quoi ça? Yo yango kama youtubers, so yango okoma star, okoma star asali te mpo topakolo mosusu. Bomoni yo réputation na yiba ma pasteur, nde mpe na oyibo réputation moi nde ma pasteur lelo asila valeur. Moto nyonso akomisa ye lokola papier. Yo mpe ndenge nakomiso na niveau wana, mwa bavideo wana, baperruque na bamaquillage wana, kutu bato batalaka esila. Yo nano orespecte mbala bala oyo te, yokati biso torespecte oyo etake madame ebembe. Kombo madame ana elongwe, zonga kombo tata na o mokona koyoko tia te eloko mwana kombo ya Kalambai. Omoi mokona koyoko na kombo ya frère Kalambai. Nalingi te, nalingi te, nalingi te. Sambwisa kombo tata na o efrère oyemba na lingwa na biso, tosepelaka nde totalaki na bamiso ya suka ozala te. Alors kosakana te na chance oyo biso toluka tozwa. Yo ozwaki wana pe tolingi osakana na bongo, tokotika bongo te na bakanda nde nalinga frère Mike bata ebele nao nazwa occasion te, naomona no yo yo osambwa moko yo mama. Non, nalobi te mpo jusque là mpo na respecte yo etant que madame, mais lokwa yo olingi nazwa na ranja bambanda, yo nazwa kumbanda légitime te, na otyo na ranja bamakango yo fana kaka camarade na o. Okoma olali olamuki oposte, olali olamuki oposte, yo olota base yo koyebana ngo, oyebana na awa, mais oyebana na YouTube oui asali te, oyebana ya saleté mpo tokopakola. Omoni mwa respect wana ya mwa bato ere okendaka kolia na barestaurant, mwa bakonzi wana na bato basengako numero, barespectako respect wana elongo esila na yo. Yo na bazela mbanda te, yo yango ozozwa bacourage wana yo. Ta mikedi oyo yo mwa bacomplexe baza engo sisa mwa mokanda wana wa valeur, engo sisa mokanda valeur. Voilà, de retour déjà. Merci beaucoup déjà à Papa Dav Moubama, les papas de Jess Davlin. La joie Mado Pichuna, donc depuis France, Maboko Banque Maman Sociale, un grand homme, Monsieur Tommy, Nakati à Londres. Hein, donc salutations à vous Tommy, depuis Londres de la part de Betty Massemou. Là, je pense aussi à maman Émilie Nzemba, moi c'est à papa, tous Pépé Yambeto, donc voilà. Je suis déjà avec Lisa Ekofo, bonjour. Bonjour, Betty. Bonne santé. Santé normale. Voilà. En tout cas, merci. Totolanda image, toyoki audio oyo ensemble ya concert na biso Karine Mokonzi oyo alobi point de vue na ye oyo abombaka na ye te. Alobi ke ye asepelaka na ye na Mai Kalambai, alingaka na ye Mai Kalambai kimwasi na mobali, mwasi na ye moko Peniel afungoli porte na ye te. Aza na raison ya oloba bongo concernant problème oyo eza entre na couple Kalambai. Bonjour d'abord batéléspectateur na biso, bamesana kolanda biso ndenge nyonso esika bozali en direct. Likambo eza vraiment, ça fait mal, hein, de voir que même si problème eza na couple, kobimisa, koexpose boye, et puis mosusu oyebakisama, c'est pas trop bien de la part de Karine Mokonzi. Vraiment, bon, je sais pas, même si olingaka moto, même si olingaka moto yango, est ce que il faut kobimisa bongo pendant que bato baza na baproblème na bango? Parce que bazalaki un peu, hein, donc problème même si eza na part ya mobali, soki mobali aremarkaki kofoti ezalaki boye, mwasi na ye akoki kobimisa mbala moko boye te, po babalaki ye d'abord, faut aza na respect wana. Normalement faut aza na respect wana. Et puis après, soki tellement mosusu ezala akoki koretenir eloko wana te, choc mingi, après là okotala ndenge nini okoki kose défouler, mais pas de cette façon là. Et l'autre, Karine, je comprenais pas trop d'habitude, eza un peu ça, un peu oloba ni kaka pour asala buzz. Parce que ça n'a pas de sens. Oh, problème na bango. Est-ce que omibimisa moi comme ça, moi comme ça, ça n'a pas de sens. Moi, je trouve que atika nani, ça l'intéresse pas pour le moment. Donc couple wana, ça fait mal. Omona babali oyo légalement boye, oconnaître problème ya bongo, on ne s'attendait pas, non? Toboyi te, bon. Ya mosusu pa Mike, ba mosusu à l'époque. Ouais, c'est un peu ça. Wana eza point de vue na nga nde namoni que oui. Elle n'a pas bien fait vraiment la dame la Penielle pas bien conduite. Mais yango te que d'une part Carine Mokonzi mpe aza na raison na ye akoloba que mwasi ye moko afungoli porte mpo ye azwa mobali na ye. Elle a tout à fait raison parce que ata yo moko ntango problème na bino boyeba ko traiter yango entre bino te ezo exposer yango, c'est normal que bato ba intervenir na ndenge ya désordre. Mais trop, c'est trop. Peut-être la dame mpe encaissaki trop et puis nde tolandi histoire na ye que Mike Kalambay abalaka ye azala na mwana moke, elle avait 20 ans si je me trompe pas, hein, âge na ye azalaki trop jeune et puis ye moko mwasi wana bazalaki vierge. Toyebi te soki eza ya solo to eza ya lokuta, mais eza point de vue na ye na ndenge apostaki yango. Alors tellement encaissé moi trop, akoki te ti andimi abimisa na ye. C'est ça, esalaka bongo, esalaka eshokaka. Elle a raison, peut-être ye mo ayebi ndenge babandaki vraiment. Ah, comment il a pu faire ça na nga moto namipesaki na tel âge par exemple? Par rapport à ça, elle a raison, mais ce n'est pas la solution d'exposer les problèmes comme ça. Moi, je trouve que elle était mayele nanga kutu na nga. Donc respect moko boye, surtout so obali, il faut oyeba ndenge osala makambo. Je ne suis pas sûre ndenge asali bongo. Sikoyo alakisi na public que oui, problème bo toza lisusu te, asakani na ngai et tout et tout. Bon, accepter alivre mobali ne bongo, parce que na minute wana eza neti oza ntina na ye te. Pourtant boboti bana mibale, il faut quand même kozwa mpe na respect wana, parce que boboti déjà, boyumelaki, donc il fallait pas. Voilà, surtout toomona ndenge azoposte, alobi que bamosusu balobaki Mike Kalamba azoluka bondela ye bazongana parce que aza mama bana na ye. Bamosusu mpe bazoloba te, déjà mwasi abimisi déjà nde tolobaka bolumbu ya mobali na ye en public. Or abosanaki mobali na aza homme public, aza artiste musicien, azaka entouré na bato. Nayebi te, est ce que eza l'une de façon ya koagir? C'est pas très bien, parce que peu importe problème yango nde ezalaki, omoni, quand tu entends que mobali azolinga po, parce que mobali, c'est vrai que likambo wana ekomi, mais mobali akozala na besoin bobongisa. Etant que yo siko osali neti kopublier, kobimisa likambo na bino déjà ke na ntina na ye te, koexpose ye, parce que ntango akoya kosala neti na ndenge na bino ya kuku wana, akoya kosenga yo pardon, okoloba nini? Okoloba e kutu oloba ngo mpe na public po toyeba lisusu. Surtout ça, et surtout akangi bacompte tout ya frère Mike Kalambay, akangi compte Facebook na ye, akangi même balobi même babiloko ne tout ya bachaîne YouTube na ye nde bandokota bambour, tellement ye ayebaki internet trop, ayebaki yango vraiment makasi, ye moto abandaki mpe koutilize yango. Mabengi yango. Mais kozala mpe moyen mpe asali mpo abokola bana na mbongo wana. Oui. Eza nango mabe te? Bon, je pense pas qu'eza mabe na minute oyo akanga nanu, parce que mobali suka soki bazongana na bango, je sais pas si la femme peut-être azalaka motema makasi, akoboya. Mais kesukasuka bazongana. Mais na bafaçon na modèle oyo bato baolinga frère Mike Kalambay, na modèle oyo Karine Mokonzi abi ye kutu ye aza na ye prêt. Aza star mpe aza artiste, donc nde aza bongo. Abike basi ebele na biso basepeli. Je te dis, bamoni vraiment ke moto atikali. Ah, mais moto ye bamosusu bayo sauter sur occasion na bango moko, donc asali elo moko. Voilà, mais na ndenge oyo tokolanda Yvette Kalombo, mwana mpe ya Lingwala, commune oyo mpe okola kote moko mpe na Yvette Kalombo, alobi aza petite sœur ya Mike Kalambay. Toyebi petite sœur mpenza oyo alandi ye propre na nsima. Ye moko alobaki yango te, alobi que nous sommes de Bantu. Oui, aza na raison na ye, mpa na biso bacousin na bacousine ezalaka te, mais tozoyeba te petite sœur ya ndenge nini. Na Gloire Olangi kote wana, bitumba, guerre makasi na makambo etali frère Mike Kalambay. Un mot par rapport à ça? Bon, de ce côté là naoloba que basali bongo mpo bamoni que basepeli te la femme là a exposé moto na bango boye. Peut-être baza na ndenge ya kati ya koyebana, mosusu eza dans le même quartier, bakoli ensemble, bien mpe cousine, mais c'est tout à fait normal que basepela te. Basepeli te, yango basali réaction wana. Moi, je peux dire eza basepeli te. Peu importe problème ya motu, moto akozala mabe na ye, mais na niveau wana te. C'est pourquoi ils ont réagi. Voilà. Merci beaucoup Lisa Ekofo. Nous sommes à la fin de notre émission. Un dernier mot ou un conseil okopesa na Mike Kalambay, na mwasi na ye mpe Peniel, parce que bandeko bazolanda biso de partout, likambo oyo eyosala bato mpasi. Voilà, merci beaucoup Lisa Ekofo. Nous sommes à la fin de notre émission. Un conseil, surtout toyaki kaka pa na yo, oza journaliste dans Canal Futur One, on présente l'émission Star au Top et puis oza mieux placé ya koéclaircir biso dossier oyo ya divorce ya Mike Kalambay, surtout na Yvette Kalombo alobi aza leki ya Mike Kalambay. Lokola yo oza mpe mwana ya Lingwala, né grandi na Lingwala, omeki un peu kopesa biso éclaircissement. Un dernier mot et puis conseil nini okoki opesa na Mike Kalambay na bajournaliste oyo lelo bazobundela ye? Nkombo ya Mike Kalambay lelo ekomi lokola lipa, moto nyonso azolobela yango na réseaux sociaux. Et puis conseil na Peniel ekoki kozala nini? C'est ça, conseil na nga vraiment eza maman. C'est ça un peu. Merci beaucoup. Oui. Donc, nde eza wana, yango wana je voulais dire que la fille là, Yvette Siki Kalombo, je connais pas trop. Hein, soki akozala cousine ou je sais pas, éloigné peut-être, nayebi te, mais biso mpe de notre côté, bana Lingwala oyo toyebi Mike Kalambay, esali biso mpasi. Mais j'aimerais dire à Peniel que eza façon mpe ya kobongisa likambo, barésoudre problème de motu. Donc il faut vraiment de ce côté là, même avec une autre personne, il faut ayeba ndenge ya kozala, azala vraiment mature. Et c'est un peu ça. Donc Mike Kalambay, place azala, bayeba mpe babongisa makambo na bango entre bango. Hein, elinga te, toboyi te, baza bato ya télé et tout, aza une artiste, mais eza bien te makambo na bango ezala exposé. Regarde maintenant nde ekomi vraiment, toyebi te. Voilà, ekomi vraiment mabe makasi. Voilà, quelques salutations. Mais wana vraiment babosanaka te, hein, basalutation ebele kaka na bato oyo balandi biso, bafidèle téléspectateur na biso oyo bamesana kolanda biso, oyo baza toujours fidèle. Nabosani mpe te bongo à partir de Londres, papa Ousmane JP Mbongo, JP Mongo de Londres, motema ya mama Bibiane, hein? Ye moko place azali, je suis sûr que akolanda. Et puis mbote na bato nyonso tout, c'est vrai que baza nombreux, hein? Naoyeba. Surtout temps mpe eza moke. Papa ya bana nga, surtout papa ya Tiana et Jada Mario Barbosa, ainsi que toute sa famille à Londres, baza tellement nombreux, et mes enfants. Et à toi Betty Massengi, merci beaucoup, et à papa Daf surtout, et Davline et tous les autres. Merci beaucoup. Merci beaucoup Lisa Ekofo. Merci en tout cas papa Dav Moubama. Nous sommes à la fin de notre émission. Merci beaucoup à mon boss, l'ingénieur Raph Ngindu depuis les États-Unis, Serge Piana, notre cordon, Christian Bouy, notre DT, et John Louis l'exceptionnel, Many Exit depuis les États-Unis. Salutations à celui qu'on appelle champion Kaye Menokwa Bana, Blaise Kavaïgwe, Bendy Cap, et bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakissa. Merci beaucoup à vous tous. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve à la prochaine. Et bonne suite sur Congo Promo Télévision. Ah, donc, le number one. Betty Massengo est toujours là pour vous servir. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo bachaîne ya France eza na kati, bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet ekomi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV, mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.